partout dans le monde. C'est un réel plaisir pour moi, Aminata Kassala Blanche, de savoir que vous êtes nombreux et connectés dans notre chaîne Info Plus TV. Aujourd'hui, tomemeli bino lelo Tele News. Na kati ya Tele News wana tokiti na ndako ya Rachel Bilunga Kana Sika. Bino nyonso boyebi ye, aza journaliste na fimbu na fimbu. Bo s'abonner pe mingi kuna, bo s'abonner pe epa na biso Info Plus TV. Toye tosala Tele News na ndako ya Rachel Bilungwa, bolanda biso bobeta biso na 3 bobeta biso na 3.www.infoplus.org kuna bomona biso kuna tokuta tokuti Moustapha Malembe na le DG Lukman Ngumba options toyebi ye mokili mobimba wana prêtre na yango Moustapha Malembe masolo yango ebandi. Rachel! Mafuta te sikoyo na ebeli te boye ndenge. Matimba. Eh, Nzambe, est-ce que mungo Rachel atie ekoki? Rachel, mungo atie ekoki? Ah oui, ça va. Like, te totumba te, tokalinga sosi na biso. Ah. Mafuta nanu te nanu kaka te Moustapha e Moustapha toke na biso te. Bonjour. Bonjour. Ça va? Tele News, Tele News. Biso totishaka baninga te, biso tosala oyo ya biso info plus oyo info plus botala kaka bino moko. Esika Moustapha Malembe, esika Moustapha Malembe azali makambo ya bien ezali, esika esika boss Lukman Mudingumba le DG ya mannequin esika azali donc makambo ya bien esalamaka kaka. Na profiter napesa mbote na nga na Clarisse Safi kuna na, na, na Londres. Mama na nga Kalombo, bienvenue, napesi yo ba mbote ebele na Paris, napesi mbote na nga na Ebenezer Jordan na mwasi na ye Benedite, na Benedite Shita, napesi bino ba salam esika bozali. Moustapha eh, papier moko nazalaki na Sephora Lumente eh maman Sephora eh yango manque nga makasi boye po ya nini oh eh maman tu me manques beaucoup vraiment ba bon séjour na yo kuna na Maroc ba séjour na yo mais Carine Mokonzi la baronne que j'aime beaucoup. Batu kaka so ba invite nga ekelaka kaka ba problème ba Oh, problème. ya solo, pourquoi? Ekelinga ba problème makasi. Ekelinga ba problème na papa bana. Na papa bana? Ekelinga ba problème ebele donc Déjà obali eh? Bientôt. Ah. Inch'Allah. Biso tolobaka Inch'Allah, oui oui. Biso ba chrétien, amen. Bientôt. Mais nayambi bino parce que premièrement Info Plus ya chaîne moko oyo nazalaka naza membre ya Info Plus parce que boss ya chaîne oyo bato nyonso balingaka nga balingaka Rachel Bilungwa Sheila Kana Sikra nanu basalela mingi te bebe bio boss ya chaîne oyo Lukman c'est d'abord un papa pour moi c'est un papa c'est un grand frère cordon na bango na cameraman na chaîne oyo d'abord Moustapha Malembe ye moto aza parmi bato balakisaka mosala internet Moustapha aorienta nga malgré ba mayele ekutaki par-ci par-là ba conseil ya bato mpe eyelaka mais moto alakisanga basimbaka boye balobaka boye basalaka boye eza Moustapha Malembe. Oza vraiment reconnaissant Na vraiment. reconnaissance makasi. Oza reconnaissant vraiment. Ouais. Moustapha yango ntango bo invitaki ngai vu que mikolo na na mamu na na ba préparation makambo mwa makasi oyo ezoya bientôt nabaki na ben osasuma internet te donc napemi napemi te mais Bo invité nga su te, ba journaliste ba invité nga mpona émission na oya su te, mais Wate kwani? Obanga te Ken? Te, ah, patron na nga social Ken mpe anaka social. Sala ba émission na yo, visibilité, bato no bamona o ayaka vraiment social. Mais ntango Mustapha ekelanga ba problème, babilo mosusu nao répondre bien te, ekelanga bato ya partout dans le monde baotraite nga na ba façon nyonso balingi. C'est vraiment déçu, je suis vraiment déçu pour ça. Mikolo oza traître, hein, Rachel. Ah, naoyoka mpe makambo ya traître. Rachel, hey, maman. Yango sikoyo Mustapha, vu que Mustapha na Lukman, patron chaîne oyo, nde balobaki, bainvitaki nga, namonaki mpe naza mpe na place vraiment te ya sire oyo nakoki koexpliquer makambo bato bacomprendre nga. Soki Info Plus te, eza chaîne moko ya sika ezoya na bamoto nango, parce que baza na bato oyo baza bien formé, bato bayebi makambo baosala mingimingi, contrairement ya internet, bamosusu bayebi makambo baosala te. Yango nalobaki peut-être soki nakoki kos'exprimer na passe oyo nga naoyoka, façon bakombo nyonso bapesi nga, hypocrite, traître, donc na préféraki na s'exprimer ah Info Plus. Ok. Mobali na akuta alobaki: "Bébé, moi je te connais très bien, tu es rien dans tout ça." Mais nayebi bébé nga mpe dérange omo mosu akofinga, olakisi kakunju écoute te, mais na kati oyebaki ça fait mal, parce que je n'ai jamais été hypocrite, nazala jamais hypocrite ni traître na vie na nga. Je suis toujours une fille pas vraiment honnête, mais je sais comment faire mes trucs po nabimaka vraiment na chemin te. E osalaki bato bakofinga nga traître, eswanga, mais namoni place mosusu te nakoki koloba. Tolia, tolia, tolia. Tolia nano. Tolia nano. Est ce que mafuta nanga ebeli? Tolia, tolia. Toke na, tokelia nano, toke na, toke na. Mafuta ebeli nano te. Ya Rachel. Olobi naolamba cuisse na makemba bakalinga mpona bino. Oyo boss Lukman moto alobi: "Rachel, zwa oyo, lambela bandeko na yo Info Plus balia." E bona patron mo abien na chaîne na bino. Très très bien. Cool. Bien sola. Bosola bien, bosalaka nde makasi, bomatisa yango. Vraiment. Bosepela. Nazala kutu moto ya mosala vraiment te, nasala vraiment ba temps ebele te, mais j'ai une très bonne témoignage mpona Lukman, vraiment bien na mwasi na ye, ah, mama musulmane mo très croyante, très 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 chrétienne. Bamusulman boloba ba chrétien mpona loba moto asamelaka musulman tosa croyant. Croyant. Ouais. Aza mwasi na ye te, famille na bango moba. Donc c'était ça na Aminata mpe tokoma vraiment famille. Donc Info Plus pene eza famille mpona nga, donc eya vraiment famille. Rachel, est ce que soki ezali mobali Mpona ozoyeba biso? Te, ayebisi nga eloko moko, ayebisi nga: "Rachel," ayebisanga eloko moko boye, nayebi ke c'est vrai, kokota motu nyonso na ndako moko te, parce que toyebi etala motu nyonso te. Ngai depuis wana nakomi sikoyo kocomprendre que tout le monde ne peut pas entrer chez moi. Loba nayeba ye, tozala vraiment, eza te kaka ke toyebani, nayaka émission na ndako mposa telenga te, nao accepte te, naondima te, noba te. Soki oyambanga na émission, wana mposa tokutana ata na terrasse. Soki mutu omoniki akoti na Mustapha, na mutu aofilme émission, mutu alakisaka mosala, mutu aofilme émission, mutu Aminata, c'est la famille. Donc ana botala na, c'est vraiment une femme très musulman. Donc nayebi ye bien, nayebi ye bien, yango na ndimi ayambanga lelo mpona. Merci beaucoup papa, parce que ondima ya koyamba biso ya papa. Papa, merci, coup de chapeau, tolingi yo mingi vraiment. Papa, totongo makasi, totongi yo makasi na Rachel. Osali Rachel nini o? Pardon, Musafa. Papa vraiment mérité ka pardon. Papa, otaka komona eza te, taso totangi komona baoyiba yo. Bakoyiba Rachel. Bamibala yango bayibaka, ba bamibala yango. Tala. Eya na basoko bamibala ebele. Rachel, keba, ye edi azali, ye edi azali, bakende lo kuna koyeba. Non, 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 non. Wana ozela. Wana ezalaka nango. Wana ozela, mais sikoyo nasolala masolo na Rachel me tobima, tozolia, bapozo ba question oyo nayokaki esalinga bien te, dérange. Petit Karine Mokonzi la baronne, respect. Pete, mais oyo wana wana vraiment nayebi te quoi. Bato baoloba na bango, mais biso bale na ye toyebi. Bato baoloba hypocrite, otiele poison, mais ye na nga toyebani. Donc ye na nga, c'est vraiment la famille, c'est vraiment et non, ma baronne, c'est une deuxième maman pour moi. Nana mama biologique abotanga ye, adoptanga na métier. Po baadopte na métier, fozala moto mo adopte azwi na ye. Asolaka bien te. nde makambo la baronne nde mpona internet opena yo naza na piesa na mwa asala na internet na chaîne intel. Ah, Rachel, soki bakoseli makambo toni bo. Soki olobi nanga ndeke naa na piesa nanga Karine Mokonzi na internet wana, namoni obra koma bato na poto bamonanga bra mpona mo pechoka mama na Karine, c'est mo pechoka, c'est makambo, c'est comme ça. Po soki na bando okangana na mama nani oyo Mama na yo, boye mama Emili. Oza mpe mama Emili, bayebi yo nde nani yo, Rachel? Kota. Bayebi yo nde nani yo? Ah, mama Emili te, ndeni yo mama Emili? Eyekaka na motu mama atekanga falasi na soki kuna ezala mayele akenda na bakalate na so mama papi. Soki okomi camarade ya bamama, okofréquente to bamama. Rachel. Nga nde na boye omona nga na Aminata, parce que Aminata, c'est une femme mariée, ocomprendre? Aminata na français obianga nakokangama na yo, tobeta lisolo acélibataire, nga na oluka leda progresse bango na l'étape mosusu, tosola esila. Me mutu nazwa na ya baintimité na expliquer makambo na omona to ndeni eza Aminata, parce que Aminata abomanga mpo nayebi ke Aminata asambela, nayebi ke Aminata akosanga mabe te. Nabeta lisolo na mpa Karine Mokonzi, parce que nayebi Karine alinganga, alukaka toujours bien nanga. Karine azala posa te e Rachel so nabenge Karine na apiaka moto asedérange. Rachel, sala effort lekalo na ndako, ozwa quelque chose, ocomprendre? Non, yo ozoloba bolamu na ye, ozoloba bien ke Karine asala mpo bokozala na Emili, mais oyo nga nazoyoka eza makambo mosusu. Kasi bato bazalaka na biso te, motu bakanisaka, bakomposaka makambo na bango, mais motu azalaka na biso ayebi très bien Karine. Nga na Karine tokomana chaque jour, tosololaka, tokutanaka. Nga moko naza na grippe. Eloko mosusu, Rachel, eloko moko boye, l'anniversaire ya papa Senti, papa na biso nyonso, anniversaire tomonaki eyeke te na ndako ya Karine Mokonzi, asubetaki, mais tomonaki yo te, mami na yo tomona ye nini? Non, nazalaki, nabandaki kobela, nazali na grippe, nazali na grippe. Karine abenge nga na donc Karine tosololaka, nazali na grippe, na banda oyoka pena bete, nazali na angine, nayebi te soki mpo nanga bosantisiko mpo nanga wana ezonakitama te. Nazalaki na angine na grippe, mais nazalaki invité. C'est pas que nazalaki te nde nazalaki invité, bainvita Karine, ainvitaki nga, mais vu que nazali na grippe na kosimbi pasi, biso baoyo tozala lokwa babiscuit nalemba, nakoka maladi te. Mataki nakende te. Donc abengaki nga, Rachel ya ofeti boyeboye nyonso, anniversaire ya la tige ya Héritier Watana, bazali na États-Unis, j'étais invité. Tokende kozwa invité na Wata na aéroport, j'étais invité. Anniversaire ya une année ya gare centrale na RTGA, j'étais invité, mais eza nde que Tokabaka. Eza nde que na bandeko kobeyela. Rachel nde makambo. Rachel, mosala Karine Mokonzi pene esali yo makambo, congélateur bilo etonda boye, pardon. Oyo ngai yebi babiloko ezala ndako Karine te, mama. Oyo kasaki Nzambe, oyo Nzambe. Rachel nde makambo. Nzambe. Ngai oyo nga nayoki babi mpo na yo na. Rachel, eloko mosusu nangi tuna, mpona tofingaka nini? Parce que a anniversaire ya bien, ofinga omoninga oa bien te, olata bien te, wana eloko te, wana mobala bien te, na vei na bino bato nyonso bakozala batire eti na biso. Mpona nini donc esomela lipa, somela nguba, parce que bango baza likolo na ozomona motu nyonso oyo azala na aza na niveau no te, ofinga. Ntango eza sikoyo problème na mona bakongolais, yango wana eza complexe d'infériorité. Ntango osentir ke nga nde nakosolaki olongo mwa be na olule, nasepeli na nasali manzaka, sali manzaka bien, nasepeli na bacoupe d'oreille, nazo comprendre nakolula, parce que naa na eloko moko te oyo ekopesanga jalousie bana. Mais motu ntango acomprendaka ke naa na niveau ya Karine te, aleki nga na stable, parce que Karine na stable, astable. Oyo nga mpe nayokaka boye. Karine na stable, astable, parce que babisu babetaka tolo, navandaka na aveni oyo mobali nanga non ayebisu ndaka mobali mokolo kosala kaka toa na Kongo, mobali abenga mibato ete. Nde tomona. Ozo comprendre, toa na poto te, yo mokolo na mobali toa na kini, mobali akobimiso na ndako. Noso wapi navandaka na GV oyo na Gombe. Siko Karine avandaka pa na ye, amokolo ndako na ye, malgré papa centimètre azali, mais Karine avanda pa na ye, ozo comprendre? C'est comme ça, moto nyonso acomprendre ke aa na niveau ya Karine te. Mpona asala succès, mpona finga Karine, c'est comme ça. Bato nyonso bakomisaka mpona asala succès, moto afinga ya bien eza Karine Mokonzi. Donc ce n'est pas ça. Bato asala mpe succès sans kofinga bazali, bato asala basuccès babonga mpe sans kofinga, bafinga moto asala succès nde normal bazali. Mais biso nde na internet eza neti ya mabe, virus moko ese ekoti, virus ekoti. Omoni so moto aminata, so moto anafinga ata oyebana te po afinga, eza da virus moko mabe, faut tocombattre virus wana. Apesaka nga mawa emo sima kutu na page na ye. Niveau na ye te. Naotala bato bofinga. Non, Karine peut-être aida, asunga, Ya na aliesa. place mo ozalaka bandoti ndofingaka Karine Mokonzi. Rachel Hein? Rachel. Finga ye. Ndenge okoma ovivre na Karine, ndenge okoma ovanda na Karine, okokake nini? Nga na Karine Batinga ye, Bon, ofinga nga ye. na Karine toza lokola Jay-Z na Beyoncé. Nayebi te soki oyebi histoire na bango. Beyoncé na palais na bango abandaki azalaki fan na ya Jay-Z. Ayokaka babengaka asala nini, asala arepetaka banzembo ya Jay-Z. Aza fan na Jay-Z. Ezopesa force po Jay-Z aza star. Ozo comprendre? Alingaka Jay-Z, ayembaka banzembo ya Jay-Z. Jay-Z aza déjà star, atalaka Jay-Z na TV, arevaka Jay-Z. Eko arrivé ke Beyoncé pa soki star, Jay-Z na Beyoncé esengaki babala. Donc abali mobali arrête te, bandaki korêver depuis na TV. Biso sikoyo bana eza contraire parce que ezwaka masi. Nga naza na palais parmi bato bapesanga posa ya kosala mosala oyo, mpe bato oyo bapesa ngai sentiment nango, bato na envie na TVR, Karine Mokonzi na bango. Ah, vraiment, évidemment. Sikoyo na bandaki ya koenvie ye, na bandaki ya kosepela na ye, koenvie na ndenge mabeti na mosala, azalaka bien, aza genre bato nalingaka makambo nyonso azalaki na bandosepelazalaki fan ya Nga nayoki aza vrai rancunière. Non, mutu na mona mondo to wana internet, mutu nyonso aza na makambo comme ça. Vrai rancunière. Roger, parce que mutu na internet, mutu alingi mutu te. Kaki Karine akadila bato bato bakalila. Donc, sikoyo nde Bato bakanisaka neti boye nakota émission oyo lelo, Aminata kozala kisi yango natina okofingeki. Naza fa na Karine, so avant kutu na internet, nakoti na chaîne oyo bafanga finga Karine, ofinge po ani? Parce que nazalaki fa na Karine. Non, non, ofinge te, parce que nga nayeba kutu ekutu na Karine, soki oyeba, parce que nazalaki fa na ye, naza déjà na même monde wana. Rachel, moto yango esika ozalaki, moto yango natali émission ngo, na émission ngo asalaki, alobi ke Karine Mokonzi azwaka kaka badéchets na ye, babiloko oyo azwaka, atiki atikitiki babiloko kaka oyo neti oyo ozalaki déchet na ye. Wana eza okomi mobali, soki mwasi aboyi ye, ye koma bongo bilobela. Donc abwaki yo, ye nde abwakaki yo. Ezala bongo. Nabosana eloko moko, eloko nini ndenge nabosani te. Omoni wana eza nango kaka mobali, soki mwasi, mobali soki okabwana mwasi, bakoma yango bilobaloba. Soki obandaki kosakamba te, okamona moto okabwana moto wana, soki oza na faute. Mais na kaka okazali na kati ya batele lelo, Aminata asini émission moko ya tableau. Tableau nga nazala jour wana na RTP, topasa journée moma na karo. Mwana mobali ayela Karine tableau wana, c'était surpris. Karine azalaka surpris na en plein plateau, bafungoli tableau, badessiner. Nga nazala na Karine, tofandi, tosali mango, toyeba te bana bakafanga te. Karine ayebaka te. Basala nde Karine Mokonzi portrait wana ya ye wana po alobiki alandi wana. Ndenge mosusu alobiki asala yango na 2015, Karine atisala na 2017, na suki. Karine akulaka yango te, ayebaka te. Tomoni Karine na motune kutu komoni ayebaki na ye te, bafuli ye. Na projet ndako na yo, ozoluka neti nga na wanga nasala mwa ba, ozo comprendre? Karine na mutu na ye ezalaki te parmi baprojet ke asala tableau aplace na ndako. C'était surprise. Biso kutu tozalaka na tonton Jive, tonton Jive nanga bandeko anga Jive na kibala, tozalaka na tonton Jive. Eka tonton Jive atindi Karine na biso nanga: oyebi mwa mobali yango oyo? Nayebi ye te. Karine ayebi te, ayeba te, ayeba te ke baoyebi tableau yango. Sikoyo bato kaka bacomposaka neti mutu sikoyo oyebisanga te jour wana, motu moko oyebisanga soki mutu moko boye oyo akanisaka azalaki ennemi ya Karine, asali émission na mobali oyo Karine akakaka malade. Yo babeteli oyo lisolo ke garçon oyo nde omoni boye, Rachel akaka ye. Ale yo mpe oyipesa mpo babeteli yo lisolo, en réalité Karine akaka ye te. Ozo comprendre? Bato na bato sikoyo eza nga nabenga yango bamasolo moko composé. Ovandi boye, tokosaka ke Karine Mokonzi aza na akokufa mpona mwa mbali, classe yango mpena etelemi mpe bongo panza tosanzali na garçon moko bapandita. Omona, tokosa kaka boye, Karine nde aza boye, akata na ye ndako ya moninga oyo yango abongisaka ndako. Mais bino mpe bopanzi mpe sango Karine nde asala ndako nene, c'est parce que moninga bwaka na ndako boye, c'est faux. Yango ye moko alobaka, ye soki asali une semaine, bafingi ye te, bakoseli ye makambo te, aokoka te, amisala. Donc ye kuti fo koseli makambo etalaka. Rachel, Karine afanda na wenze na zandu babiti. Rachel, toyoki balobi, tomoni baimage na internet, babiki Karine afanda na zandu. Ah bon? Mais tomona yo vandi mpe sisikabi. Ah, tona komi nini yo balandi bayoka, tona komi nini mpe place il faut créer référence. Non, oza privé, afali. Faut pas bien, Ok. misusu. Ok. Tokino ya palais ya privé. Karine avanda na zandu te. Pardon, moi naza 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 suna kika na ndaka Karine jour moko lobi na na mpaya otima. Pardon. Eke na kiaka. Kutu. Jour jour asala nini? Asali champignon suspendu au le frais. Donc na kati ya zando. Recette moi asalaki avanda na zandu. Avanda na centre ville, avanda na Boma, avanda pena na ville. Na centre ville. Les champignons suspendus au lait frais, la viande frieuse. Tala. No akati ko wana ntango oloba kuma nde Ebana nde bato baolukela nga makambo forcé. Mpo na nini Karine nga abebanaka na bato? Soki azwi oyo abebani, soki azwi oyo tomonaki bazalaki na Manike, mais te soki Manike azofinga Karine tete na bachaine ebele. Bato mosusu mpe baforce relation. Bato Neti mosusu yo azalaka kokota bango mwana mwa- Manike. Eta a Bokomi ba camarade. Diana Sita na bon bato mosusu Karine azalaka na bango, ezala mosu oforce kaka kozala na bato so esimbi te, so tokabwana papa. Bato kutu millionnaire kutu azobalana na mwasi mpena bakabwana. Bato mariage kuna bambala bazalaki boye kolesa bakabwana, bato nini bakabwana te. So esimbi te, c'est normal, abebanaka na bato te. Yango nalobaki na émission précédent ana Manike nalobi nga jamais okokebisanga kovanda na mutu parce que mutu wana oyoka te basalana basala asali mutu mo mabe mpo asali mabe. Ngai na yo avant tobanda koswana, normalement faut problème eza, faut cause moko edéclencher discussion, puisque cause. Mais soki earrive que toswani, tobebani, bino nyonso bokosika beton mpa na nga ke ngai nde nabebanaka na bato, mais peut-être likambo wana ebandeli nango oyo moto ayaki nango tosalaki yango. Donc c'est comme ça, bato nyonso kami nabebanaka. Mpona nini kaka ye? Mpona nini kaka ye? Mpona nini kaka ye te? Soki otali mpe liste eza nango mpe molai te, mais lokola aza star po bato ebele mpe bainternet ya babikila minene mpe fungwamaka mpe bapasuka bapanzana lokola baza bastar te, moyen bato na po bato bayeba ke bakabwana eya te. Donc c'est comme ça, Karine aza star, yango mona te akangami na motu oyo moto ana fasa succès, akangami na motu oyo moto fasa succès. Nga nazala na nga kosala na internet, nakuta na chaîne ebele, mais nasala kaka émission moko na Karine Mokoni, mais telefone yango eplanta na okokotanga message te. Tala ota kokoti boye, maa président Germain, maa président Germain Lomini, mes respects, ayebisanga po tobenga ye so tozala na Karine Mokoni, tobenga ye mama toza na Karine. Omona babato moko bamaa président, maa président Germain Lomini, bakobenga motu nyonso te atala bémission. Tomona ovanda kaka babi moko bakomelo babi Jimi Bela baprêtre na baFrique du Sud wana, ozo comprendre. Omona ke téléphone relation mwa nini, relation eza kaka te koza mwasi na mobali, relation eza bien na yo osepeli, oyebi ke message na lobaki na émission oyo etamboli te, bato baconfesse, bato bato basabone. Ozomona okomona ke Karine nde azalaka makambo, parce que ebele na bainternet bapanzanaka, bakangamaki, bape bakikamada makasi, mais suka sukomona. Mais Karine soki apanzani na mutu po esaka rage, Karine abebani na nani, parce que omona to comprendre ke niveau, omona niveau Karine ada loin, bato ye batikali mosika. C'est comme ça, ete bokima mbangu, biso téléspectateur tokata nsima. Karine siko aza ali liboso, bino boya nsima. Yo obuleni obule moto aza liboso akoma te, yo obule oyo aza liboso, obule na singa te po oyebi ke champion de ya liboso. C'est comme ça. Donc Rachel, elo moko ya elo moko ya Rachel, elo moko ye mpe papa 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 ye mpe na anniversaire oyembeli ye. Vraiment te, na kapitali napostaki. Postaki, mais ayoka yo. Napostaki, nabengai mpe maman joyeux anniversaire papa Saidi, maître, papa dadi. Donc wana bango motema la baronne, motema la baronne, mwasi yango babengaka lumba, biso botokotamaka te lumba ndenge momutu omomaka na mobali. C'est étonnant, eloba nango bavibrator, c'est étonnant. Donc motema la baronne Karine Mokonzi, c'est aussi maître, joyeux anniversaire. Nazalaki parce que crise, mais j'étais invité. Pour votre information, bato balobi ke babengai nga na feti te. Donc j'étais invité, nazalaki na truc na kosi kosi yango bakoma bien te. Nga na rasiko bobo nga na bebe, na bebe nga so nga na vi mpena nakokolala te mwa mama oye te, nabeleli nasala bo nabenga benga bato baolala te mpona wabela. C'est comme ça po naki kosala kimienga place bato ebele maoza na feti, navandi boye, bato mosusu baprele nga o problème. C'est comme ça. Nasola ngai natuna boye, eloko pene ememinga mpenza awa, eloko pene etambwisinga mpona bongo yango mpona jante yango, nga nayokaki okomona ntango mama. Yo nga nayebi yo na équipe nationale, ozalaka na kati ya équipe nationale. Maintenant nayoki okomi otambola na Manike, esalinga bien te. Yango nalinga natuna relation oyo na Carine ezalaki ndenge nini? Malheureusement yo moko deja olobi yango, oyebana te, bozalaka ba lobo, mais Manike atambolaka na ba songolo, toyokaka mbala na ba na Manike na Carine, olingi opanza bango to nini? To olingi oluka ndenge okota epa Manike? Eh, Rachel, très vrai. Aloba ni très très. Bon, eza problème, eza bongo, bato bakomprenaki mabe. Manike a mama, Manike aza mama. En plus tosala na chaîne moko, aza consort nanga par rapport à internet. Tosala chaîne moko pa Ken Mpiana, mon boss Ken Mpiana, boss moko, pardon, boss ya bosi bazali na internet, mais nayebi te kwa boss moko atianga tina l'aise. Donc Manike a mama, tosala na chaîne moko. Eyokaki barumeur ecircule na internet, téléphone yango ezalaki vraiment saturé le jour e nalongwe pa Ken Mpiana. Même bato bachaîne mosusu babenganga, baproposenga. Ouais, c'est ça, il fallait, ouais, il fallait na éclaircir. Olobi kaka ke non, na longwe na ngai po caméra na biso tozwaka mingi vérité, chaîne na biso tozwaka vérité. So olongwe, toza a sur place, nga naza se pa Ken Mpiana te. Nga na préféré natambola na Manike, natika no Karine, mpo nde toyoki natika no Karine mpo yo préféré baKardashian. Bankoma mosusu kotala mama na ndako te. Bon, Karine a mama, Manike tosala chaîne moko, bainformation ecircule na internet ke nalongwe, nalongwe pa Karine oke, nalongwe pa Ken Mpiana. Bon, sikoyo Karine, bainformation ecircule ke nalongwe pa Ken Mpiana. Manike, Ken Mpiana le jour wana azalaki na émission ya TV. Bato babengi ye ebele mpo azala émission na ye Pitopale chaque dimanche na Direct TV. Bato babengi ye ebele ke Ken Mpiana, Rachel alongwe, tomoni Rachel na Karine balobi balongwe fimbu na fimbu, boye boye. Ozo comprendre, fallait na éclaircir Ken Mpiana, fallait ya soit Ken Mpiana ya manga mpona chaîne toka trois personnes, Ken Mpiana, Manike de John nanga Rachel Biloko na chaîne. Fallait mutu moko aéclaircir olongwe to olongwe te. Ken Mpiana aza disponible te, baotinda Manike, Manike de John aya tosala émission, naloba te nalongwe te. Ozo comprendre, tosala émission, baloba te nalongwe te. Manike aye na éclaircir bato ke nga Rachel nalongwe te, boyokaki Karine mabe. Nga Rachel naza na Fimbu na Fimbu News ti lelo, nanga naza journaliste ya Fimbu na Fimbu News. Sikoyo nalongwe te, boyokaki mabe nani, nalongwe te, boyokaki mabe. Bato sikoyo babalusi yango ke pourquoi tala biso aye tozala bato bana poto. Pardon, bandeko na biso nyonso ya diaspora, nalingaka bino mingi mpona grâce na bino nde toza wa tosala mosala. So bino kotala biso te, tosala. Donc tocréer te bapolémique lisusu te, place polémique eza te. Comment moto aye tosala na émission, bino bocompose ngo bolobi ke non, okomi kokangama na Manike deja? Manike ya mokolo, lokangama na Manike na ke wapi? Na bandiki ndoki te. Manike aza mama, totyaka na mutu mpona internet, tokosala totyaka. Manike aza mama, aye asala na chaîne na biso, biso aza doyen ya Infobis, ya Fimbu na Fimbu News, pardon. Batindi aye tant que membre journaliste na mwa Fimbu na Fimbu rime. Nga mpe so nayokeli Manike likambo mabe, Manike asali boye, nabengaka Manike, tosali émission po to éclaircir. Nga moko mpe circulation eleki na internet ke Rachel alongwe Fimbu na Fimbu News, mani Karine Mokonzi alongoli. Il fallait na mutu moko aya, soit enge eza Ken Mpiana, soit Manike. Manike aye na éclaircir bato ke nalongwe te, bobandi très très. Mponga pene esalenga de ma part, esalenga bien te quoi. Très très, ozalaka na Karine, oza na ennemi ya Karine, ennemi ya Manike na Karine Mokonzi, nayebi te place ebandaki. Je respecte Manike de John, j'adore, j'aime Karine Mokonzi et je le respecte. Ozo comprendre, jamais bokoloba naza très po Manike tosala émission, émission esikile na longwe, na longwe. Bapatron bachaîne bazobenganga, yaka boye, yaka na chaîne na biso, yaka boye, yaka boye. Fallait na éclaircir bato na longwe te. So ntango na éclaircir bato na longwe te, journaliste ayaki tosala émission, ekomi Manike aza moto ya équipe mosusu, jamais okosala émission na bango. Mais non. Ntongo alobaki Rachel ka ye na Manike Rachel ka ye na Karine donc tozokota na katikati mpo kabola susu bien bien batikala kosolola clair to comment Manike de John aza maman je respecte Manike aza maman aza maman non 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 pas ça ah, aza maman je respecte te natambolaka na bango te ngai nafili esa Karine Mokonzi nazalaka na Karine Mokonzi ma bon Karine Mokonzi la baronne donc euh, nazalaka na ye pesa na ngai na nango te leka boye ocomprendre wana motema asola bien kutu bien te plus que bien Karine asolaka plus que bien soki oyeli nde mabe mabe mais boye aza bien bato koyokaka ke boye Karine na nani oseke mutu wana atumbolaki ye mpo na vanda na Karine namona te moto atumboli ye te abanda kaka boye seke balukelaki makambo yango arealisaka ozo comprendre c'est ça donc euh, maniki aza vraiment ayaki to éclaircir na lomwe ou pas c'était ça et simple maniki aye na lomwe te te teke na lomwe te mais ebalukeli nga pourquoi olongwaki osali émission ah manike soki aza na okipe mosusu nga manike oyo nga nasalaki na émission aza manike de john oyo ya mama bato oyo bazo bato oyo baedaki nga na bainternet na ye rachel kolobaka boye te esala boye to comprendre manike wana oyo tosalaka na chaîne moko manike oyo mama na babia oyo nga nayebi nayebi te ke manike azalaka na ekipe mosusu non manike oyo nga nasalaki na chaîne aza manike ya fimbo fimbo mama na prince babia manike oyo aedanga mpe na kosimba micro na kocompose ezalaka euh, toujours na mutu ekanga deja ata kutu okotanga na papier ozo comprendre manike oyo nga asalaki na émission wana manike oyo aeda nga na internet c'était pas na but ya kofinga bato moko boye te osala non nga jamais nakotika moto afinga moto na misu na nga po soki ofingi deya moto na misu na nga combien plus fort ofinga nga un jour ofinga nga kaka donc ezalaki sentiment te bato ebele bayebisi nga non tu étais là tu disais rien manike azo critique bato mosusu ozolele kofinga na bino bato ya badiaspora nyonso oui olobaki mpe te ouais merci badiaspora nyonso oyo balobi ke na réagisaki mabe na mutu c'est pas que lokola hein nde manike bandaki kokritike bato na présence na nga ezaleli ke nasepelaki nde afingaki bato wana c'est pas ça ce n'est même pas ça nasepelaki te epuis mpe makambo wana etali nga te ozo comprendre place ba problème ye ya manike na moto moko etali nga te nayebi yango te mais eza te ke lokola tosalaki na émission na manike te nafingaki bato nga navandaki nga navandi parce que nazwi ba appel na ba message wamwa mabe bakofunga bato na liboso na te yango na bino permettre soki ata na émission ngo eza na permettre soki te moto afinga moto na misu nanga ozomona bato nyonso na blessaki bato nyonso na faire perdre bango mwa chemin banozwanga na bafaçon mosusu bazonga na ye na bafaçon mosusu parce que na permettaki bafinga moto soki ndenge na bato na misu nanga et vraiment m'excuser ezalaki même pas que sentiment moto esalaki nga baofinga bato nga na motema na ota c'était pas wana bafingi moto moko te bafinga te mona internet oyo bakanga te mbongo to bapesaki bakado biso nyonso ezalaka badeli oyo afinga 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 jusqu'à un moment mpe moto aganye mpanza te ya basuccès moko mal vu ya basuccès moko jamais nga nakosepela nazwa succès mpo naofinga bato jamais nga nakosepela nazwa succès parce que nabomi moto ocomprendre eza babiloko moko eza nango kaka internet na biso kotambola lelo ifo babiloko nyonso eza internet na biso soki elingi ekufa lelo fo Karine Mokonzi atika internet internet ekufa ozo comprendre soki Karine alobi atika nde na tv biso mpena tokokata na biso baabonnement ba internet totala so eloko te na kolosoma bakende ba 1000 francs nakolaka na whatsapp ozo comprendre parce que bato wana bazalaki bato ya sida chemin mozosaka internet yango tozoma il faut toujours respecter bato bala ba Karine Mokonzi je respecte beaucoup po biso tovanda ata yo ovanda ndako na oyebi ke nalinga mwa mwasi wana te yo moyebi mpenza ke journée mobimba yo mpe na poto kuna so otali ye te moyen te olingaka lingaka mingi te mais telela te soki ekoti ba moto ya liboso ya otala yo ça veut dire que olingaka ye omona bato nyonso baloba balingaka te tala balingaka ye bato nyonso baloba balingaka nga te wana balingaka po po remarke ke nana bouton moko noir te kotienga ta soki ta ya remarke ke bouton wana eza bien te ça veut dire kolandeli nga oza na appréciation moko envers nga c'est comme ça Karine aza ma baronne manike tosala Sala naye na fimbu na fimbu nga na petit ya Carine Mokonzi la baronne donc donc petit ya kabo na petit na ye ouais na petit na ye oko ozolobela boye na petit na ye na fan na ye namoni okumiseli ngai pe namoni olobeli ngai banda vraiment nani ye. Nani tokabwana nde tokabwana neti boye neti azali tokabwana nde ya na États-Unis asali deux semaines atikali na Chine aomankenga bakabwana mwa bongo Karine soki tokoki tokabwana ye na États-Unis asali deux semaines atikali na Chine aomankenga soki tokabwana tokabwana nde nga abeti tour moko na Paris nosa un mois ya na Chine aomankenga yake tour moko na Bruxelles aosa ata deux mois nga atikali na Chine aomankenga bakokabwana moko ke eza ke tosololaka tobenganaka mais MSA asali déplacement mais koya kokabwana mpena tosololaka sike osisa wana maman donc bato tocréer bafaux news bafaux problème mpona kokabwana. Batika na bango, nga mpe na kolobela bango. Bino bozoloba mabe mpona Rachel, bino bato bozolinga bokabola bango na Karine oyo akomi na Manike. Bosepela, Rachel apréféré na ye Karine Mokonzi na baron. Alobi Karine asololaka bien, Karine aza sœur moko play, ayebi osolola, ayebi opartage. Donc soki baza nango, olinga yo mpo ozala nango mpo esala bino kilo epese. Donc botika kolobaloba ba n'importe quoi. So boyebi te, botika koloba, mpo Karine aza fille moko asololaka bien. Ya Malimbo Cornel Miesi, Moka Miesi na Moka Miesi na Landu Marcel, ba deux garçons wa bien en blue. Neri Matata ya Malimbo Koloba amotizina Shada Kalemba na Paris mutala nana camarade nanga Shada Kalemba ana Paris anizima esolo. Ngapi nana sema mama moko Paris safi aza na Londres. Alinga ngo nini Rachel? Abona nga mwana mwasi ana mwali pepe vraiment peme alaba. Kona sepela ne ye na mosusu Yves Kosi azala na Afrique du Sud wana jika, donc azala akendaka Londres, Afrique du Sud, Londres, Afrique du Sud, motema ya dadi ya babela. Donc mpe elo elo mosusu eza mosala te. Oyebi nani kombi nani yo mama Isa, oyebi te motema Moustapha Malembe? Ah, nayebi. Wana mwasi kitoko moko ya femme noire, femme africaine. Moustapha lela ye owapi? Moustapha mbala bafidèle nzambe nanga. Moustapha soutien na Congo. Fidèle ekoma fidèle Moustapha te. Te baza. Ngana namona te. Nga na témoigner wape nanga mpona chéri nanga komela mbondo kosala nini o mpona melango mpona chéri nanga omela mbondo mpena kiu. Rachel, oui, okoye. E nomela. Moustapha mela mbondo mpona mama Isa, oyebi te? Bon, lelo mama Isa lelo te eza na Moustapha atikala kolia awa, atikala kolia awa. Talaka Sheila kana sika. Ye te comprendre kake. Alali awa te. Sheila Alie. Taka komino. Akomi na ndako kolia te. Taka Rachel, taka Rachel azalaka. Papa, merci beaucoup vraiment. Atolinga Rachel, eh. Merci, bisous à toi papa. Mustafa, olie te. Ah, Mustafa. Bon appétit. Bon appétit. Mama Diki, mama Diki. Eh, mama Diki bilungwa. Eh. Mama moko alambi eh lebi mo na olia eh eh eh. Sentir loboko. Eh eh eh, babilunga bazala nde makambo boye. Eh. Mama na ngai eh. Lebi mo bio wapi? Mama Diki, félicitations maman. Tokozonga sujet na biso te topema. Allez, commencez. Bon, tokomokela suka. Ngai ninga na clôture na Rachel, napuna Rachel si réellement que oyo tosololaki ebandeli eza ya solo to ya lokuta, to etikaka kaka bongo, to azala su na Manike te, to atika kaka Karine Mokonzi, to so tomoni na Manike tokanisa na mabe te. Na ngai nayeba kaka Rachel ayebisa nga bongo. Question na yo mo comprendre yango. Na comprendre yango te. Nalobi te ke na ozala suna manike te. Nalobi bongo te. Aminata nalobi bongo. Nalobi ke manike aza doyenne, manike aza mokolo na nga, manike aza maman na nga. Soki naza na manike, c'est pour de bonnes raisons, peut-être ya mosala to ba conseil. Karine aza aza pire sœur na nga. Aza momi na nga, donc aza grande sœur, aza naza fan na ye, tout ça. Nga na Karine tona ba relation plus que pe susu tolongo na internet na libanda ya internet. C'est ça. Donc nga na Karine tokoki kokamwana te parce que toza na ba relation eza kaka internet te moto ezolingisa. Mais Maniki aza doyen na nga, apesa nga ba conseil, assista na vie na nga compétent quelque chose. Nga na problème Maniki te, nga na Maniki te tosola bien, nga na problème na Maniki te. Napesi kukanisi ba biambo te. Ata boza ata bo tomoni bino tokanisa mabe te. Bokanisa na mabe poani, siko bato bamoni nga na yo bakanisa mabe. Oyo mpe bato balobaka ke peut-être yo soki oza na Manike boki otonga Karine. Peut-être soki oza na Karine oki otonga Manike. Donc tokanisa na biso bongo te, eza nango bongo mpe. Bato balobaka bongo te premièrement parce que toza na monde ya mosala, monde ya internet, esengaka bilobaloba, bato balobaka mpo bamesana. Bana Kini toyebi yango, bilobaloba Kini te bandi nango lelo te, bayemba yango, Karine na biloko nyonso na internet babimisa. Donc tokanisa mabe te, Karine Mokonzi asololaka bien, Manike asololaka bien, donc c'est la famille. Balezon radio trottoir balobaki non, totika luka oconfirme likambo avant ya koloba lo na ngai. Bango mibale ba bongo na film na film news efaki mbela olongwe tozaka mais miko tomona osala émission te parce que naobela, bandi obela, jamais nakozala invité na plateau. Non, c'est moucher nazokosola, c'est pas vraiment déontologie ya journalisme. Donc nazala voix normale mpona indisposer invité nanga te. Yango dekoa nazobanda kobela, nazali na clinique na koskosi, non, je peux pas travailler, ozala te. Rachel, eloko nyonso eloko eloko eza ke tomonaki na bilili bazali kofinga bandeko no ya équipe nationale ke baofinga bango, baofinga bango, yo ozali oseka, ozoseka, ozoboya yango na bilili, mpona nini oréagisaki te? Non, par là vraiment sincèrement je suis désolée na bato nyonso na blessaki, naza désolée. Na bando oseka te, rancune ya Manike na certaines personnes nayebi mpasi ebandi te, nayebi te, nakokota yango te, peut-être mpona kotika na soni. Na bando oseka, na banda oseka te, navandaki so bato nyonso oyo bamo bazobenga nga traître, eza vraiment eloko moko edérangeaki ngai, etourne mpe na internet makasi. Naza hypocrite, naza traître, bazofinga bamembre équipe nationale, bato nazalaka na bango de temps en temps, naoseka. Jamais malheur ya Afi, ya Wadol, ya Lekechu, ya Jael ekoki kosepelisa ngai, ezalaka te mpo nga. Donc bango kutu basala basuccès, bazosala basuccès ti lelo, ozo comprendre? Malheur na bango ekosepelisa nga te. Soki moto aofinga Lekechu, Wadol, Afi, nga navandi wana naseka, nasepela, esimba te. C'était pas que nasekaki, nasepelaki, non, c'était juste que makambo wana etali nga te, nayebi yango te, nayebi rancune wana mpasi ebandi te, nakoki na mot à dire te. Donc bino mbale boodiscute, bouti na discussion na bino, place bowuti boye, nakotuna juste qu'est-ce qui se passe mpona tia ordre to napesa quelques conseils, mais jamais nakoki kokotela yo to yo mpo nayebi te. Bato balobi ke na peut-être naza hypocrite na pembe na Karine, nazosangana na bato oyo Karine baoluki ya Karine mabe. Excusez, tout ça nayoki yango, mais nayebi te, naa na moko kuta koloba te mpo rancune na bamanike mpasi ebanda, nayebi te, nazalaki te. Jamais nakokotela motu mosusu to motu mosusu, jamais. Mais na neutre, naa na katikati, naa na koma motu te mpe nasepelaki mpe te. Eza te ke lokwa baofinga bango na présence nanga nasepeli, non, nasepelaki même pas. Eza pe te ke esalaki nga esengo, ouais, non, c'est pas ça. Mais soki nablessaki bango nyonso, nasi nabengaki bango, nayebisaki bango que y a rien à voir. Bango bacomprendre nga: ah Rachel, tokanisa na biso kutu mabe te. Bato mingimingi bakanisaka nde mabe, bato bazalaka libanda, bazalaka toujours na bit na mo, ozala basépare bato, bango mpe balukelaka bato barancune na bapolémique. Donc abengi oyo alobi, abengi oyo alobi, donc bino botikali oputana ana ye mpena azani à l'aise, très à l'aise, donc bino boputana na bino. Cynthia Wadol plus que star, Afi Laurent la taille guitare, leke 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 chou. Tania Mabedi, Jael Show, Karine Mokonzi, bato nyonso, mama présidente Germaine Olungu. Donc euh, bato nyonso équipe nationale bayebi ke Rachel ara vrai vrai. Naka songi songi te, naka traître te, na elo te, na vrai. Nasala mosala na nga normal, c'est pour ça bato ba apprécier nga. Donc euh, c'est pas que naza mbela minu mibale na koto na koto na koto na koto te. Ata na na équipe nationale te, mais na na Karine. Wana eyebani partout dans le monde, bato nyonso bayebi Karine Mokonzi, bayebi Rachel Bilongo, bayebi ke naka na Karine Mokonzi. Eza te ke lokola nazalaki na Manick de John nde nakomi na ngambo mosusu. Non, eza émission batindi Manick de John aya yambanga na confirmer bana poto balobi ke na longwe, naloba na longwe to te. Fallait réponse epesamaka, question nyonso ça mérite réponse. Baye na répondre ke na longwe te. Un point c'est tout. C'est tout. Eza te ke yo nakomi boye mpo nasala émission na motu. Bana poto bolingi kocompliquer bato makambo makasi. Nayebi te so bamituna bino edoka so prendre. Nayebaka te. Boyokaka émission, landa comprendre balobi nini. Eza te ke yo comprendre eloko te, oyoki kaka mamo paf otie commentaire paf otambwisisa moninga na besi pasa. Ezalaka bongo te, boyokaka baémission. Donc nalongwaki pa quelque na te, et puis mpe nasepeli mpe te que eza mpe te ke naa na deux côté baoloba na ngai naa na couleur fixe te, naka koto naka kote moko te, naka na Karine Mokonzi, c'est tout. Ok, merci. Tosepeli na réponse, tosepeli makasi. Ezamba liboso ya prochaine tozonga lisusu. Ouais, so likambo tozonga important. Likambo important eza tozonga. Napesi mbote na ngai na Igor Lubasa, napesi mbote na ngai na Karine Gola, napesi mbote na ngai na bato nyonso balingaka mingi oyo balingaka ngai, napesi bino. Bosabonner na chaîne oyo ya Bosabonner ya na chaîne Lukman. oyo etalamaka Donc makasi. bosabonner, bato nyonso Chaîne bolingaka moko bien complet oyo bato nyonso oyo ya kokuta baza logique. Donc c'est compliqué te, donc oluka mpe moto na likambo te mpo tocomprendre ka na yo. Eza ka te musique, toza mpona makambo ebele. Oza na eloko na yo, olingi basala yango marketing, toza wana, toza Eh, jamais na